Agwadumundu Papa, président fondateur, Papi Tsambi incontournable na panga panga. Zamba Pambola yo ancien bogar na mabor vata vata. Prophète international, prophète Jérémie number 1 imbonderu d'Afrique na église de la Colombe na Petrangon Zamba Pambola yo. Christian Lutumba na Shkwanza na parc ya Wish Nzamba Pambola yo apesi bambote bele pa ya Sisel Yamamoto Esther Fila titre film est changé. The Prince and the Widow. Na Lingala Prince na basi bakufela mibali. Prince na basi bakufela mibali. Oh ça troisième partie titre yango est changé. Claudia Rouli motema ya gelo abisa mwana mama Joana Kindwanina na palanka saba falone Niklete mama na Lovine na Jackson Nzamba Pambola yo Arlette Putu mokonzabilele na panga panga tobandi troisième. You say you côté. What's up? I am as confused as the queen. Ngabana za trouble nenge prince rien azali. I don't know his whereabouts. Nebe sika zatyo. He went out with her since morning to only. Abi mene banda so nzamba biso tangu nini? Data pinda digital mo compte pen drive pe carte mémoire na panga panga. What is Ariko up to? Me Ariko sunga sani. Trouble your queen. Problème marraine. I overheard him arguing with Naomi. Nenge go so na Naomi concernant problème moko boy. Looks like he wants to take a test. On dit que troisième femme o. But that depends on Naomi, as you know. Ndi bana so na Naomi na yebi na ngaiti. I think she's pregnant. Na bani Naomi aza suna zemi. And instead of the prince heading to the wiser O le prince apa mona suggest wana. he tries to gamble with everything, including the highest tune of the land. Alobi abise nyonso na ba ko niveau ya sekela makasa likolo. Prince anaso na Naomi na yoka kibango kazinga ba la troisième femme. Et à part ça Naomi aza suna zemi mususu. Fiston Kivo ma papa na Milka. Rocky da Silva mokonzi ya batera original na panga panga. Rocky da Silva. Osali mariage, anniversaire, alambamento zana posa ba filmer bakanga ba photo. Benga Agwadumundu na 923 72 10 77. To filima to kanga pe ba photo. Ozana image na cassette ya munene. Olingi ba tielango na disque. Benga Agwadumundu to kotelo na disque na prix kitoko. Mama Solange, moi sa papa pe na Petranol kota général mama na Noela. Na mwe bozongi hein. Are you pregnant for the prince? Ozo suna zemi ya prince. Yes, my friend. Oui, ma reine. Is it also true that Eza pe su ya solo. he's planning on marrying? Kazo planifié ko bala mwasa misatu. Yes. Oui. Yes. Nanya salango. Are you getting over the bed, Joe? Mais yuko mo leka balimiti te. Yoka. Everybody seems to be going crazy, Bali tu bakoni wa maboma o. including the stupid gods of this. Na bandamba buzoba mboko yi. Well, Bien. we are coming from the hospital. To uchi no hospital. It is forbidden to E think pekisami princess. ke mwaso za na zemi aza princess akende na abima. No buzo. Another madness. Liboma mususu yango. Well, Mom, if you must know, Esekelo yeba. don't only take her to the Na bimeka no hospital kaka te. hospital and confirm Mais to ko sex tester. of that child. To moni ke tote ba sex ya mwana ya zemi za nango. Na bezo permission wana. No prince ought to know. Prince moko te sengela yeba sex ya mwana ya mbwa botama. Yes, Mom. Yoka mama. That's why I say that You wanna people love, have eh? gone bananas, Bino su ko mboma. including the stupid gods of this. Ata pe nzamba mboko ba ko How mboma. do we explain this? Ndimo ko expliquer likambo yi. Ndenge I ni. challenge the gods. Na defie ba nzambe. What do we get? Leadership. abandoned me. Ba abandonner ngai. My innocent
Baki ko attaquer papa na ngaza innocent. Na ba princesse on na bali. And that. Ozo comprendre ngo? That's total madness. Ozo le bon moko total. Nonsense. Buzoba moko total. No one. Mutu moko te na répéter. No one will deceive me. Mutu moko te ko deceiver nga lisusu. Stick to my science. You stick to your stupid. Biloko ke makamla bilonga na tope na ndenge na ngai. Point final. So, Alors, what is the sex of the baby? sexe bebongo zani. mwana mwasi to mwana mobali. Aza mwana mwasi. Hey! Mwana mwasi lisusu aweli to zeme mibale me mwana mwasi kaka. Baseki. What happens to the pregnancy? Siku nini comme la zemi yango alors? She must flush it out. Esengela longolisa ngo. Father's house. Period. Point final. Awe ezali kama mwana mobali mwasi te. I did the test. Tosalaki test Found the sex of pour confirmer sexe ya bébé I wana. can conclude my decision. Pour conclure décision na ngai ya troisième femme. Misa bébé tami. Fetch me Jericho the drug. Bobeng na nga Jericho mutakwiti. Bobeng sila nga Jericho mutakwiti. Greetings. Mbote. Who wants to see the queen? Moko tenge kuta na reine. In his room immediately. Na prince na chambre na immédiatement. Moko nza singe kuta na reine na moko ya prince na chambre na ye immédiatement. Kwanza tima benga Jericho mutakwiti. Oyo eza troisième partie. Kitoko wa film ebandi omata. Votre Majesté. Initially, I was in support of, Neba ko appuyer prince. but his stubbornness is really, Mais really getting kiteti on na my nerves. ebandi ko pesa ngakanda. He is breaking all the laws Azo of the puka ba land loi out nyonso ya of communauté yo. frustration. Na ba He took tradition. a pregnant princess out Azi of the prince oza na zema bisi libanda pale. and forced her to Pe a a forcé ye asala test of the ya sexe ya mwana robotam. Now he's talking about having a third. Sikozo bakena balongola abebi azunga ba la troisième femme. He ordered Naomi to flush out the baby. Ayebisi Naomi alonza zemi wana. Poka sa mwasi. God is just turning this palace upside down. Mwa zo komisa pena pale zo tourna ngo ditu mutuna sema kolikolo. Mwana. Don't make me believe that you are custom made. Kosala teke no. Bring down this palace. Nandi bagena bani ko baby sa kotima. Father, no. Papa no. Father, I had a question. Na sana question. Some of our cultures. Oh, concernant And ma I'm culture na biso. questioning them again. Na questionner lisusu. Father, I have no reason whatsoever Papa, to reason zani? read that guy, man, that Keboni calls bagena himself with you. mutapoto menga so chef. So kinani. I'm marrying a third wife. Azo la I troisième don't femme. bloody care what happens. Na bezo batenye ko sala na zo la troisième femme. Esuki wana. Bien. You can do as you wish. Okosa ndingo lingine yo. But remember Mais bosa na te. that if the royal house collapses, Soki famille royale ko isami. you'll be held responsible. Yo ndo kozala responsable. I will never forgive you. Na kolimbi zo tamukolo moko te. Life or in death. Na vie to na kufa. Just get out of my palace. Bimela pale ngafana na la koloma be. Bima. Sani solingi. Mais soki palais royal ekwe isami. Yo kozala responsable. Pena kotikala ka kolimbisa yo te. Azira. What did you have for dinner? Nini ngosana oya ngapona na mela. Ndiye mo mesano. Hey. Na kopesa ile. Do you know that Oui, oui. you are a star by birth? Ke kala mingi mwa biso salam. Eh? Ah. Jericho. No. It is written all over you. E comment bizali longi na yo And te? then forget. Open it straight Mama left. mine bezo ya ozo mona ngote. Tala. I'm hope I'm not seeing mirage. Nazo espérer nazo mona mirage te yo. No. It's not mirage. Eza mirage te. I see a great woman. Nazo mona mwasa munene liboso na ngai. Azira, Azira, do you know what? oyebi nini? Very soon, Kala mingi te. the gods of Magdala Banzambe ya mboka Maguda. embarrass you. Bakoyokisa soni na favela munene. Oh, Ah, go like this. ndika olobi. Let me start going. Sikana bana okende ya. Kobanga te.
Prince atindaki bakende kozwa Jericho mutakwiti. Nini yo? Kobanga te. Mama Fifi Bambi mama na Rainia Mundi Kalonda mwasa boss Kamufra. Zamba pambola yo. Azira comment la position. Bakidnapper. Bazonga enlever ngai. Ba enlever ngai yo. Bosunga ba enlever ngai yo. Ba enlever ngai. Prince Blackney ba rejoye. Mais ba memie ya ko mema. Ego suka boni. Azira pena bidona mai akosala toni. Prince yeyo. I am still wondering what business Nazo continue kumitunaka. Prince Amaguda. Auzana avana mutalo mulango mboko Jericho. Mom, it is Mama. part of the madness. Eza pa ya libomo zote musaka ba kinyeza na bokonje. Speed and confuse God. Ata bandabo ya bida baboma ba trouble. Same people cannot see. Obo boko mona ti. Just wrong. See better. Mama mona malamu koleka. My queen, Ma reine na peshi mbote. there is no need of asking for the seats. Eso não é importante. This place is not for people like you. Por isso que essa hora ba ipona bisote. No, no. Prince Tariko, Prince, why did you send their boys to kidnap me? pour nous tenir ba treba kidnapper ngai. In case you want to use me to get ransom money. Dans le cas où ngoti za besoin de rançon. Because in Oh. this land, Na mboko yo. it's only the gods Ezaka banzambe. that fight for me. Bakobundila And we pona ngai. don't have any money Na sana mutu moko te sana mbongo ta kofuta. to pay for ransom. Pona futa rançon. Well, Jericho. Bon, Jericho. She will do no such thing. Likabongo esala manangote. Sit on the sofa. Vanda na sofa. You see? Olivi? Then sit on the sofa. Kabi vanda na sofa. Suffer. Sofa. I should sit and Na suffer. vanda na sofa. I have been suffering since birth, so suffer. Bana bota bana za sofa na kuma sofa ndengeni. Jericho, I mean you should Jericho na sit bia on the couch. vanda na Alright, canapé. better still, sit on the chair. Vanda na kitu na ngaba bia mtu kompana na langage. Na vanda kitu wana. Make him sit. Sala ga vanda. Are you deaf? I Oyo can ga make tina him bi sala ga vanda. Vanda na kitu. I will only obey what I feel. Nazo beir kaka puza. Kuna. Jericho, I want you to take me to Jericho. my wife. Lengo be manga mwasi na misa ndongo prometaki. You can't be serious. Oza sérieux. I didn't mean it when I told you. Nem security. Yes. Oui. Oui, c'est I vrai. know your wife. Nebi mwasi na yo. I dreamt about you and her. Na lota kindoto kosona yo na ye. If you give the gods what they eat. So pesi banzabe oba sing basi. Ndio ngome moko. All right, it's all good. Ça va. No problem. Okay? Problème ezate. Take him to your quarters. Mimea na shamba na You bino. have a warm bath. Bo sugule bien. Serve him with the best meals. Bo pesi bilo moga bien Get lia. brandy from the king's bar. And Puis make masanga bien. dress him as a royal guy. Puis ça c'est bola telo la garde royale. Oh, Bed me with warm water. basu na maya moto. Dress me in a robe. Bala tanga na tenue royale. The palace. Lola garde pale. But Mao. you see, if you do that, So what's that? the king's brandies in this house. Bakonesa mugile. When you wake up in the night, Bakokima na you butu. give me a fuzi a tea bottle. Did it allow a receipt? Melo sikisila. Kende na yi. I prayed. Prince na ngai. Kwanza basugule ma ya moto, bapese bile ya lia, bapese masangiza na pale.
Et puis voilà cette tenue à garde royale. En tout cas, penso qu'on va bon ma pensação. Iko suka bwepai wapi? Papa zo sala bilanga na ye. Jericho, why did you bring me? Jericho ne mominga ine siko na zambo. You expected me to take you to a big city Wala mimi na vile or a mnene. rich man's house. Mimi na ndaka mtu mwaza rich. Look over there. Tala kuna. That girl is your wife. Mwana mwasi nende wana mwasi naye. I'm not sure. Naza but si my penza te. instinct never failed. Mais ça n'a jamais kosa zela. Zela. Jericho, I have seen that. Jericho, na mwana mwasi oyo elongi liboso. I know that girl. Nebi mwana mwasi oyo. Yes. Oui. I have even spoken with her. Na sola ne kutu nege deux fois. She's full of wisdom. Aza na sagesse makasi. Hey! Hey! Thank God. Jericho Jamais is right. Jericho aza na Thank you. raison. Une fois de plus. Take me to a big joint. Let's go and celebrate. Mais maintenant na sika mwa bientôt bayi. Jericho comme muta palais royal. I know. Ok, na yebi. Alati bilamba ya bata palais. Prince bien, sinon cela n'a aidé 2 ou 3 fois. Je crois bien, je crois dans la raison. Mais manga passe moto baye. Alors je vois linga book. Looking good, man. Ozomona bien la tenue yo, hein? Ouais. So you finally employed him as a royal Donc servant. finalement on peut le rôle pena agent sécuritaire royal. A servant with a different. Agent servant moko différent. He is now the royal clown of Magunda. Akomi siko pena servant mo ya clan Maguda. Jericho is more than that. Jericho a plus que ça mon prince. Open the gate. Bon fond la portail. Badeko ndimela nga Jericho grade mati. Et puis azo tambola penana prince. Que bago? Kobanga te. Kobanga te. Kobanga te. Yana Azira a comprendre ta monique. Azira. Azira. Yaya. Ah. Azira. Où le prince t'es? Ah. Hey. Prince ina ndako na nani? The prince? Prince. Eh prince. Hmm. Hey, Eh. let me see this prince. Na mwana bila prince on pena na mission na ngai. Eh. Whoa. Mwana mwasa mwana kana ye Joel ma ebiti kazala ka prince. Basola deux fois ma ebiti kazala ka prince. Abina mwana prince mwana mission na ngana yoka ika na sound na mwana yete. Eh prince. Nanda kunanga. Whoa. Bongo lupango yango na ndako yango Zambe kaka nkwalu solo awa Zambe aza capable ya kozwa eloko eza inutile atombo yango na likolo. Moto na Nzambe moko boye ayebisi nga bi soka moni moto asomi mutuka kobanga te. Boye madame prince na ngai. Moto asomi lopango kolenga te. Moto mbongo moko boye abotami na famille moko boye kobanga te. Eza nonga ba échantillon. What brings my prince to the poor Ni man? bi prince pe na ndako Tanga pauvre. Kabote. Tanga bote. Wena A komona. man with a pure heart Moto kama malamu. is more endowed Aza plus. than the wealthiest man Ke mtoza na with an mbongo. evil heart. Na aza mtia mabe. Wait. Busa. Are you not the Yuza stranger mpeyo I na met by the na street? mona na maite. You are the prince? Oza prince. Eh, Jericho. Jericho. That is me. Onde ngai. From kidnapping. Ko uta na enlèvement. Pe okoma garde na palais royal. Royal
abracadabra. oyo eza pena abracadabra royal. Prince not going to sit down. Prince nanga olingo ofanda te? No, no. Ah, non. I'm in a hurry. Naza pressé. Not to sit down. Olingo ofanda te? Non. Is she the lady? Ye nde mwana mwasi oyebisa ye ngai? Oui, ye wana. Jericho. Jericho. You know, Azira is a very good. Azwi eza mwana mwasi mo malamu. She's not a troublemaker. Aza mutu ya problème What has she te. done? No. Asali no. te, asali eloko te. Yes. Oui. You see, Omoni coincidence is coïncidence. too clear to be ignored. Eza très clair po tondima yango. And I am convinced Naza that convaincu gods of the ke land banzamba mboka oyo basalaki likambo esalama. Hey! oyelanga biloko mutu na nzambe moko boye alobi na ngai somini mutu abali na ope ope conseil yo ozolanda pimo somini mutu abali abi kobanga te abi soki na magasin omona batiaka ba échantillon mais ba originaux to batiaka ba échantillon na alobango esika moko ta moko amolai ekotikala tolanda na filme soki ta moko moko amolai etikali na kolobango mbala moko mpe ekende bien soki na kati yango ebima kitoko te. The prince is here. Prince waza Ask for mpona your kosenga hand in marriage. abala yo Azira. Prince azawa mpo asenga abala yo Azira. Yeye gangi. elekeli yaya leki na ngai linga bala prince alokotaka na se atomboli likolo alokota gwadu mundu na wiji atomboli likolo Quelques semaines après. Quelques semaines après mwana mwasi alali na mbetu Many parents are rejoicing all over the earth. En tout cas, tozosepelaka mpe na makamboka. This there's night at the end of the Na l'église mpe na butu na chambre royale. The prince has to help. Prince aza bien. He has to help, and I'll make him do that, even if it's the last thing he Ata does. na osengi mpe nasala ngo ata kotusukisa likambo soki esengeli sa. Esengeli Where mpe. I give him his son, Napesa mwana mobali ko Jericho. Jericho. Hey, will I ever repay you? Ese nakofuta mpenza retour. Mwana mwasi aza reconnaissante mutu amemie awa eza mpe na Jericho. bongo ndako mwana mwasi akomi me ndoto ezaka ndenge moko ntango kolamuka nde okomprendre ke ala alalaki na mbeto ya bien me ndoto bandolota kuna na awa ezaka ndenge moko nga phrase wana ndenge namoni yango eclaire te eza mpe na bambeto mosu kolota te me na bambeto mosu kolota I te can't wait to make love to my Nakoki kozela te kosangana na princesse na ngai. Mais The prince is not supposed to prince esengeli te ride until alala mwasi ndo nsima ya 7 jours ya mariage that is the ndenge coutume esengelaka. If I had tagged to culture, Soki na balanda coutume ndi makambo alinga osalama te. I have broken so many laws and culture. Tala nga na bosana makambo ya And culture. anything worth breaking is worth breaking. Tala nga na kobuka balwa wana nyonso. So now you stand up and Alors que open telema it. mpe sepelisa prince. no, Te. no, Non. no. Te. I can't do that. Nakosala ngo te. I'm shy. Nazoka soni. noyokanga soni noyokosoni Naza vierge. Non nasali likambo te. Eza ai na age oyo A virgin. oza vierge. okomona ye wapi bolata boye bazara lobokende na damba Much. En tout cas, esalinga so mwa bien. Very Jericho.
olia bien te olinga mukeso toni bébé ya tokende yonde na bengo lettre nini lettre K to lettre E to lettre S to lettre A pokona tomona agwa du mundo tomona Albine Zamba sunga basi mibale batikali na mesa ya méchant prince akende na mwasi wana ya ona matango mba benfica te pour comprendre akena ye aye kovanda na bango bolingo kitoko makasi zolekela mama moko akola na ndako moko matro yana bela mbongo akosuka ezala te bon yo tiki biso nde totikala mpo tozwa 0 tokotikala te basi misatu tala ndimelanga soki oza na basi misatu vi na yo kozala na kimia te epi kozala na vi molai te ndimelanga papa soki okomi na basi mibale to misatu te tobanda na misatu présence bana basi ondire sepelisi prince te akomi na kanda mbala moko. What are you guys doing? Bosa nini wana? Or don't you have TVs in your room? Bosa ba TV tele ba chambre na bino. And what's that supposed to Siko ningelo bani. It simply means Et ningelo ba simple man. banished. Ke bosa bani. Both of you. Bino mi bale. Ya ovanda wana. Ti lobby. I mean, why can't you allow Azira to Pote pour permettre te Azira nanga sepela bulingo na sika. kombe bandana Bino sepela tango na bino. this is respect. Oh, eza malamu te. Eza malamu te. They deserve your respect. Bazo mériter peu respect. À part ça, They are my seniors. baza ba yana nga. I don't like you talking to Na them. sepela ba wana ndengwa nao na présence nanga. Eza malamu te. kombe bandana Azira lokola Agua lokola Albine lokola Anna lokola yo bandana B soki na Z soki na So why were Y you defending them? Si vous pouvez se défendre ba. Because every woman deserves Pour moi c'est ça mérite ka. constant respect. Respect mobile na ye. Whether she gives me a Ata pote mwana mobile sa bote mwana mwasi. both are gifts from Mwana God. so ba cadeau ko uta panzambe. And please don't tell me this is Comme ça how ngata ngapi I'm na sala obali tete ngabo so na bote le mwana mbali te. female child. mposa mutema malamu I Na- expect you as Nazo a c'est married man to lokola understand mobali that o comprendre makambo. the man is the sole Mobali determinant nde of muta the sex. déterminer sexe à mwasi fo yebango. They gave you what you Ba gave, pesa so sengelo you za have nango to pour pesa mwasi sengelo zwa. you Amen. feel them. They didn't feel you. Mais siko ba ba despair. Or something? Osali bobeni. How dare you talk to me? Ndele balanga ndengwana. I'm sorry. Désolé. It's just that I know Ezali na yebike. the truth. Oza mutu bolinga la vérité. And you cherish honesty Yo polinga honnêteté. and you're a good breaker of bad law. Na yebi koza mobali moko malamu pingana to koza couple moko malamu. Tolinga honnêteté pe vérité. You're one of a kind. Otoza ndenge moko tokokana. I hope Na you are bandi. not planning to give me a baby girl. Ozo planifier oboti ya mwana mwasi pe ya yope. Is that what this is all about? Donc je sais pas na bongo eh. See, Tala. a girl is as good as Mwana mwasi pa za malamu ko netika mwana you mbali. can't be speaking from both sides of your mouth. Tala okolo ba ngambo ibala mu ngomba la moko You te. can't condemn some bad cultures and that. Tala zana konse malamu wanda ba critique mabende to message na famille. Eza ndengwana te. It's not nice at all. Eza malamu te. See, Tala. hanging the face of the royal house on a male child. Kutambusa ouais destin famille wala mwa mbali. Eza malonga te. Yo ko changer ngo peti. So tell me, Siko yebisa ngai. where do you stand? Otelemi na ngambo nini? Double standard. Well, I must confess, Bosengeli na tubela. I underrated your wisdom. En tout cas na sous-estimaki sagesse na yo. kobanga te Nini? kokima pe te Muta sunga. Nini wana? kitoko afili masiko ebandi Ay! Nini komelie? Bengela nga docteur. Osali mwana ngani? akopasana mpe mibale bakendaki yo kotikalaki yo moko There's an emergency at the Eza palace. mérite mona parler. Oh, thank God. Oh nzambe merci. She was fine when we left. Azali beto totikaki yawa. She told us what happened to him. We left him with Totikaki penza bien na yo. Ni osali. Osali mwana ngani? Na biti ni komelie te.
Abanika okanga libumu pas tia kwei. Na sala ngai eloko te. Bible lobi bakosala bitumba me bakolongo te. Abundisaka mutu ana eloko ya Nzambe. Mutu aza nene eloko ya Nzambe te babundisake te. Mais mutu aza na eloko ya Nzambe bakokombattre yo me bakolongo. Take him to the car immediately. Boye même ba mokuna na chambre na. This is too serious to be handled. Et ça trop sérieux pour ça ngwa. He has to be taken to the Il faut même dans l'hôpital pas traiter kuna ba My queen, rien ngai. I suggest you sit back and take care of the sick. Et si je reviens au vandao. Botela ngai na motuka. Yo kena bango. I'll go with my prince. Na kena prince na ngai. Botela na motuka to kena hôpital za kamoko très sérieux de retraiter là on anda côté. My queen, Ma reine, I suggest you keep this away from the king for now. na ko suggérer penza. Bozwa kimia. Ça va. What did you do? Asi ko sali yeni. Ah. Na yeba kina ngai. Bakola ta azira be. Osali yeni. My son has not come to see me since yesterday. Mwana ngai ko mwana ngati wanda lobi. He never failed, Jamais azanga koya kotala ngata mukolo moko. even if we had our difference. Ata soto swani. Where is he? Azawa. I don't know, Na yebi te. but I know that Me na nothing yebi is wrong with him. mabesa na He's ngoti na fine. ye. Aza bien. You are lying. Ozoko saka. You are lying. Ozoko saka ma reine. I don't have to take a closer look to know. Et ce qui n'a tellement très proche pour na yeba. Take me down. Sike buzoba wana. Kitanga na se. I want to know what is Nene yeba ni ezo salamaka. Na pale na ngai. What is Sasika? Asika sawa. I sent him on an errand. Na tindi ye sika moko. Kitanga na se. Papa ko kasuko tambola ye moteur. Kitisanga na se na lobi. Papa ko rappe ko telema te. Bango ba komo otala azira miso mabe. Bande ko mokonza kiti. Donc papa prenda poko simba ye. Ye moko ko kweya. Papa bela bazo attaque. Nde mama pazo bomba. Mubele mesa bile misatu. Mama zo bomba bisika prince aza. Ulaibisa papa prince abela zo loba. To me, Bolo bana ngai. Talk now. Lobate, Your Majesty, votre majesté. the prince took ill yesterday, Prince Abela ki lobi. and Dr. Nelson had Dr. to take Nelson. him to a specialist hospital. An maki fa spécialiste no peut-être spécialiste et ba spécialiste pour traiter. sick of what? Malade nani? My king, Mokonzi na ngai. we left him heal and Totika kina santé malamu. Na Azira. Troisième femme na ye. Let her tell us what Ye ye happened. bisa biso ni esalamela ki ye ni asalaki. Chiffre 3. I didn't do anything. No se nenge logo moko te pambwa na ngai. Ne se logo te. He suddenly started having. Si vous devez déclarer moi douleur na libumu. Before I knew it, he Avant na just yeba, ran nda and kuwe na se. and then he passed out. Nda kangami. Didn't do anything. Ne se logo moko te. Come. S'il vous plaît. Toi là. You're taking this thing too. Maman far maman and psycho I don't mon like it. personnel. And I will not take that accusation. Non ni from ma you. accusation de utafanya wote. Non ni marote. Ni nango. You dare point a finger at Ozuba kama musapi. That is Medra. Sina mwana. Yuko soza nani? You think you are? Yuko soza You nani? think you can sit down there Ozo fanda and wana. accuse me of poisoning the Kwa prince? kisema na poisoner I will prince? not take it like that. Non ni marote ngwana. Tela yi. My name, who knows if it's you? After all, That is everybody true. knows that I am Basi wabiki no? the princess around here. Na za And I prince know za malamu hao. You expired and rejected Iye baza pose pose ko rejeter. Ongo sadi. Iyo yeba la pose la rejeter. Vanda. Yebe vanda. Bazola c'est la mère et pas la troisième femme. Try this nonsense again. So avec I'll subu. make sure the three of you leave this palace. Nous avons bien bolongo na parler oyo. Troisième femme, chiffre 3. Comme banana A. Bine misatu. Bine bale. 3 of you Bine misatu. pray that the prince. Bobondela. Que prince abikao. Pray very hard. Bobondela makasi. Kobanga te, kokima te, kobanga te, kobanga te. Docteur Aye. My king and my queen will live long. Mokonzi na nga na marraine ba ovi watang mulai. Yes, my son. Wapi mwana ngai. Where is the prince of Maguda? Prince ya Maguda. Azawa. Votre Altesse. May I speak with you in private? Nako solo en privé. No. Non. Talk to me. Loba na ngai.
yalinga mamba ba privé wana te loba kaka eza ordre Docteur Nelson, Your Highness. Votre Altesse, The prince wanted another food poison, Prince Yamaguda aliaki poison which you probably took during dinner yesterday. esalemaki bazalaki servi na biloko na bilia na après-midi ya lobi. atelaki poisson na biloko. Votre Altesse, We tried everything, tomekeni tokaki kosala but mais nini unfortunately, malheureusement Votre Altesse any hour of this morning, nyonso osali na ntongo ya lelo the prince Prince gave up the ghost. akufa. Papa kangami prince akufi. Prince aliaki poisson na biloko. Nyonso bakokaki kosala esimbi te prince akufi papa pike crise. Malade ya papa bakisa. Mama tali azongisi makanisi miso mama eke wapi kobanga te. Kobanga te. Mama zotala nani? Nani atie poisson na biloko ya prince? Heard shocking news. Ezalaki sango moko choquant mokonzi. And we are here To to yawa. show our Pour l'Olaksa. heartfelt sympathy Sympathie to pe condoléances na famille royale the entire citizens of pe bacitoyen nyonso ya mboka oyo ya maguda sudden death. baza mpenza na mwa mawa mpona liwa moko sibiti ya prince na bango. The royal house Palais royal has never seen so much trouble. nani mona problème ebele boye te. I lost my son. Na perdre mwana na ngai sans kokwa mobali. How could the prince Ndenge nini prince die of poison akokufa na poison in his own palace? na palais oyo ya ye moko. My husband's health Sante mobali na nga worsened. epiora. He asks of you, his chiefs, Asengi te bachef na ye bino to take care of everything boprendre soin ya nyonso except the burial arrangement. excepté kaka baarrangement bokundami ya prince. He has ordered for a full autopsy, Apesi ordre basala autopsie totale. but that will take some time. Mais wana ekozwa mwa temps. The burial plans Plan bokundami must go on nevertheless. esengeli continue kaka malgré ça. You are to perform all cultural rites Bino esengi bosala badroit nyonso esengeli esalama that accompany the death of a married prince. mpo ya koakompagne prince oyo abala. The king wants the killer Mokonzi alingi ete mobomi of the prince exposed. ya prince ezala expose. I beg to retire to my sick husband. Nabondeli bino nazonga mpa mobali nango azobela. When a man like the prince Mobali lokola prince suddenly, ntango akufaka sibitima the wife or Mbasi. wives mwasi to basi the prime suspects. bazalaka bapremier suspect. We will communicate to you Tokopesa rapport on the demands of our culture na ndenge kotira biso esengaka tosala later. nsima. Take heart. Zwa courage votre majesté. Agwa na miso ya mama. Must leave the palace henceforth. Ndenge eza mofa balonga na palais In their rooms till further notice. tokopesa bango information nini esala mpo bazonga. Miso ya mama ezobimisa mai ya misu agwa da vista. Mai agwa misu vista. Bolingo na elongoli yo na lola. Yango nde ekitisi yo na se. Kaka bolingo enyokoli yo. You are boye. welcome. Boza le bienvenu. We come to ask for your guidance. Toye kosenga botambusi na yo. The corpse of the prince is Nzota in the prince. mortuary awaiting Eza na morgue autopsy. pe ezela autopsie And the oath of innocence pe veyo By innocence the wives. pa basi must be carried out esengeli in esalama the 7 days stipulated ndenge 7 jours esengamaki after death. na nsima liwa ya mokonzi. The rituals can go on as rituel ekokosalama nde balobaki Go, and may bokende the gods be with you all. banzambe bazala na bino Thank nyonso. you very much, secret. Merci mingi Thank you. les grands hommes, merci. olongoli kasaka ya bokonzi ye olati elamba ya mosali kasi bato oyo olingaki mingi
babaluki babeti yo fimbo ekulusu kilo na mokongo ondimi etumbu ya liwa yaya nanga obongi na yango te ndimbala ngokufa na temps we How can you just lift me up? ndini kukutumbula ngabo Dash me to the ground popamba ngasuna mabele kande ngwana nsambo without warning. sapo kutoyebisa ngai titre film ngoyo basi misatu bakufeli mobali 4 days after my 4 jours sur ma mariage nanga because mobali nango eza malédiction instead of giving me a male child for my husband, soko opesenga mobali pena mwana mobali nanga you made me a childless widow. And osali ngai vevo yazanga mwana oh eza malamu te banzamba moko eza malamu te eza malamu te kanga munoko Just shut up. kanga munoko yo asira We need some quiet. tozana besoin silence awa Talk about all this before killing him. falo kasema kama sababu boma you're ye very stupid. oza zoba makasi ya Do you hear me? oyokinga oza zoba makasi You think yo ndo maki kasa ebite instead of you to just confess and save us all this, olondi oyote mwa mundu just here, running your mouth. ovana zoba mabuzo mabezanga tina Yes, you. yo bango misatu bambanda na bambanda bazo botika otika ko bato bakufeli mobali bozobundaka Shameless murderers. basasini bazanga soni bobunda ti You don't even know what awaits you. bobikutini ezozelaka bino I am Watara Limbo, nga watala limbo your chore, Umwadas. naza bato omwada We, the Umwadas, biso bana so we omwada have come to brief you. toye koyebisa bino According to Magoda tradition, ndenge naso magude ezalaka dead man baso babomi mobali na bango had loyalty and innocence, faut sa loyauté pe in innocence private and in public. en privé pe en public Our prince of blessed memory prince na biso deserves respect from all, azomete respect especially you, his wives. pa bato nyonso surtout bino basi na ye We are not doing anything strange. toboloko mo étranger te Are we, Umada? toza bato omwada Nothing strange at all. eza étrange te It is the tradition eza tradition as it is from the old. ndenge ezalaka banda kala Umada Gwen. If any of you soki moko kasi na bino bozawa has a hand aza na quelque chose à voir in the killing of your husband, na liwa ya prince mobali na bino confess now atubela ne before sikoyo we commence avant tobanda this ritual. rituel oyo tubela moko taza oloba I repeat myself. na se répéter If any of you soki moko kati na bino aza na quelque chose à voir in the death of your husband, na liwa ya mobali na bino confess right now atubela sikoyo before we commence. avant tobanda barituel oyo tubela ozoyoka te okotubela te okotubela te yo nde otubela yo nde otubela ah ekosuka boni So donc you are proving that you are bozoprouve ke boza bainnocente a Umada. basa yo mwada bokata bango suki ai tata bango suki kitaka mwata daga suki suki etamboli nzamba lele lupwa tidi bana babebe bayungana bakoni bane lutambolila anani usambula monga beso zambalele lupwa ndeko nanga kitoko mwate ezalaka suki fo bakata bango suki kutime ya mabe ena bakutime so ezalaka bien me bakutime so ezalaka mabe nabungisa elikya kondima na nga ekabwana yo te kolo nzambe na nga nabungisa elikya kondima na nga ekabwana yo te kolo biko na nga shinga ngai
ngai Yesu angolu na yo oyo kupela kinga amakila na yo petola ngai Yesu kolo biko na ngai pasi pe mawa bandeko bana basi bakufeli mobali mais souci mingi na troisième femme oyo kombe banana lokola agwa du mundu lokola lokola azina innocente azina bazokate suki pasi pe mawa butu eyindi nkolo Yesu bolosi pe pasi ejingelinga jinga ngai kolo. So many days have gone. Chigozani. Yet, the princesses have not been visited by the gods. Ba princesse bazaki visité par banzambe te. What does that signify? Elingo signifie nini? My king, Mokonzi na ngai. if the gods chose to spare the lives of the So princesses, ba limite ba big sabo ya ba princesses princesse. are innocent. C'est que bazaba innocente. That also means Elingo ba pe susuke. that the gods must have a hand. Banzambe bazaki sous avoir na liwa ya prince. Basel ba rito mta kufite donc ngi ba banzambe ba big sabo. Danger for my throne. Suke kala danger na patron nanga. I am glad my king is aware. Nazana sengo ke mokonzi yebi. I warn of the dangers of insubordination. Nakebisaki insubordination ya prince. My king and his white chiefs Mokonzi na ba should know what mikolo na to do voi. at his present situation. Na présent situation vous en My présent. king. Mokonzi. The gods of Maguda Banzama maguda. watch. Banda kotala. My king. Mokonzi. Kiteti ya The prince. ball is on your court. En tout cas, ils ont mon à votre majesté. Fix a date Fix for a the date. burial of our prince. Pona bokundami ya prince na It's biso. only after the burial Nasima bokundi. can we know the way forward. in Nde toyeba nini tokosala na liboso. Am I right, my fellow? Naza na raison bandeko nanga. That is the truth, Saradina. Eza penza ya sololo. Oui. That is exactly the truth, my king. Verinde pena ngwana mokonzi. Balobi kita mokonzi komi na risque pour prince akufi atiki mwana mobali te. If my guess is right, Nabali baza na raison mokonzi. the Wanga throne is taken. Trône penze baby ningi sami. You are right. Bazaki na raison. The next family will take over. Totiki na fa musu prendre le contrôle. I lost the prince without the male blunt. Na perdre prince sans pourtant za mwana mobali. People would have set me to disgrace. Elingo big sanga na déshonneur. I wish I could turn back the hand of. So pena ko zongisa tango sima. I am to be blamed. Fa ba pesa nga faute mokonzi na ngai. Sorry. Désolé. You don't have to blame yourself. Et c'est que me pesa faute te lisusu. Only the gods Kandi banzambe. they could not handle their own. Bayebi ndeni basesi makambo na bango. Just such a point in the fact that Décidez que has a few days to live. peut-être quelques jours quand il revivra. But as I do that, Mais so na sali yango. I will not be hurried out. Na uzamutu ko bwaka libanda te. I will delay the burial Na ko wumisa bokundi prince ya prince. as much as I can. Aussi longtemps na lingi. Eh? Baba ya wumisa bokundi ya prince. Poso prince akundami. Yeba kolongole bokonzi dans quelques jours après. Pour prince atiki mwana mobali te. Bana basi bakati bango kovo tala mutu ndenge komi kitoko mote takasuki What is this now? Oni yango boyo sala Naomi. Eh? muninga azotala TV aye azu telekoma na charge chaîne Na otala ka canal wana o. Samso moninga ite. suki I can komisaka see moto you clay as you are. Nasoma na vile za zuba kala zero. You know, honestly, Oui, honnêtement. I can't stop but wonder that Nous sommes toujours toujours, you hein. stay in this house. Pour nous offrir na parler. 2 months after 2 mois sima ya mobali alisa kufi. me too. Ngai pe o.
naza na mwana mwasi na pale o prince abotsangana yango nazo continue kozala sikoyo yayo ezani ngai mpe naza mwana mwasi ya prince yao nde carte verte na ngai sikoyo oza na nini osaka yo vandawa tala naza na temps mpo na bino buzo bana ozolobaka wana te pesanga telecommande oyo pesanga telecommande mutu mukokolo mutu mukokolo ya mwindu mutu makodia botika mitu mikokolo oyo nde na makodia ebani boza trouble nasima kokwesaka kodecevoir famille royale toza na raison moko toyoka soni mokonzi marraine atu tokobota bana mibali te na palais royal mo moins tobota baprincesse oui mais loko ya sawa alakisi loko moko te na famille royale olokwa kacher alonga na palais royal oza na droit moko te ya kobengana yabo baprincesse moko sauvage bazoba mwana mwasi ntango alelaki abi nzambe mpo nino permete ngai nakufa mwasi oyo asanga ta mwana me mobali akufi mbala moko mposa kosanza bilembo elakisaki mwasi aza na zemi yango oyo azira ezani nayebi te marraine nosanti bafievre banda ntongo yo nayaki apo na pema na ngai apo mbe baya kolukila problème nazobenga docteur apale mpona loba bien bozwile verre ame amen ei rien na tino bazwa verre amaye bavandi boyoki nga te nabi bozwela ye verre amai nani organise twada zwile mwa mai mangai te marraine pardon nakozo eloko moto kotopana bango surtout na baempoisonnement lole salami yawo nalingi su te o savanga monake ezwila ye te marraine s'il te plaît eza madame te nga naza sampa reine tika mene nakezwa nga moko kolanda te nabi ngam nazozwila yo mana ta kofu nde ekomisaka moto tala nde bakomi okata kofu oyo eza ngambwa mwana mwasi angana aza na mwasi oki nini bana basi misatu oyo bakufela mobali docteur ye wana ye na azira test elobini votre altesse princesse azira aza na zemi eza possible te ndenge osikini yalele kuna prince te oyebi yango ndenge nini prince akufi 4 jours na nsima mariage na bino culture ya mboka maguda epermetaka te prince alala mwasi na ye après 7 jours ntanso eza zima mbali mosusu tokoyeba ndenge kakanga place awa olingi okanga mawa obotela biso moto ayote sika osusu non baza na raison azira alors tukoexplike likambo na ndenge nini selon coutume mwasi akosanganaka mobali nzoto après 7 jours votre altesse prince alalaki na ngai jour kam kotobalanaki oza liboma yo oyo eza brakadabra mpena royale naza responsable ya bato wana oyo eza brakatabra nayebi mpe soki ya brakatabra ya wapi oyo oyo bango kuna kibokoti ozolobaki no mwana ngai abukaki coutume mpe alali na yo oui votre altesse alalaka na ngai kaka te na butu wana alongolaki mpe virginité na ngai vierge ya buzoba nani yango mpena ezokosaka nani awa donc po prince osoko boye te mpona kodeside défendre okazi okozwa zobo oza libungo lokosela yango ye eza sote votre majesté nazo ba vérité prince eza responsable ya zemi oyo kanga munoko di azira yuza criminel nabandi kobanga yo oza pena poison moko pena boretarde
It is clear you're not carrying my eza brother. clair pene que na zemi ya koko na ngai te. Can you leave this palace Est-ce que vous l'on a parlé eux and penza? save yourself a public Pe omi l'on la déshonneur public. Non. No, I Non. can't leave the palace because Non na pas été. I'm innocent. Pour na innocente. The prince is Prince est responsable à zemi yo. I wish he was alive. Souvenez moi moi pas témoigner, encore défendre ngai. Na jire. I am willing to Na za prêtre. Il y a ko jire na place nyos bolingi na ken. Ah, Nzambe sunga. Pasi na pasi. Yo nanga toyebi ke no prince alalaki na princesse oyo Azira. Ne babe eza mabe na coutume na bango. Mokonzi na ngai. The third princess is Troisième making princesse. matters worse. Azopuyera makambo awo. She said she's free. And don't you give him a son, Pe botelinga mwana mobali. you would have saved Eza pour la sécurité na yo. Pour la famille na yo pe. Votre Altesse, I am not lying. nazokosaka te. The prince broke Prince the rule. abukaki loi. He did it with me. That's Asalaki ngai nango likambo wana. Na butuka wana tobala na jire. to you, your highness. Nakokosote Votre Altesse. I invited you here Nabengisi yo awa as my in-law. lokola bokilo na ngai. Your sister Azira said she's Ndeko na mwasi Azira alibi aza na zemi. and she's insisting Pe azoko insiste Prince Ariko is responsible. ke eza Prince Ariko nde mutachie zemi yango. Prince Ariko is not supposed to sleep with Prince Ariko esengelaki talala na ye. until 7 days after. À moins que bakokisa 7e jour après mariage. But unfortunately, Malheureusement, the prince died Prince akufaki 4 days 4 jours après mariage. and she still insists Mais azo continue ko insister he was responsible. que zemi wana eza ya Prince. She has even agreed to a secret Andimi kutu ata ko jire to prove her innocence. pona ko prouver innocence na ye. Liboso ba nzambe. My in-law. Bokilo na ngai. I've also heard some rumors Na yebi ba rumeur that mosusu. your sister Kende kona mwasi intimate azaka trop with intime. Jericho the drum. Na Jericho mutakwiti. So I invited you to Alors na bengisaki awa our brother. pona yebiso opesi konsolo ola ndeko na mobali. Asika, Asika take him to Azira's bed. meme na chambre ya Azira. Agua papa
ekosuka boni papa bana ebele oyo eza fi ma qualité ya nanga quantité te mais qualité nazo biso vérité Brother, yaya I never lied to you. jamais nakosa yo I will never ever lie to mpe jamais nakokosa yo you. He is responsible. aza responsable You don't have to be afraid of anything. kobanga no eloko te Okay? ça va He forced aforsaki ngai me the very day we aforsaki mokolo kaka wana tobalanaki So, alors I wish he was here to testify. soki mpena azalaki atémoigne elinga ozala malamu azira I have no reason to doubt you. naza na raison moko ta kodute yo nayebi 6 mois après Azira azira Abote Wanga. akonte You wanga have had your own side of the toyoki story. ngambu na yo ya lisolo 6 We mois have also après investigated, siko tose bankete found out that you have todécouvre ke no been yo several secret ozalaka na barencontre sekele drunk. na jeriko moto bakwiti We are also of the belief tozondime that the mpe prince ke not prince break the rule that forbids him akobaki kobuka lwa te sleeping with a new wife. oyo alala na mwasi na ye 7 jours avant après mariage na bango My chiefs, bachef my elder, bakolo na ngai I am not lying. nazokosaka te I am not lying. nazokosaka te I am innocent. naza innocente The chief priest voyant concluded his ritual. akoncluyaki déjà mpe rituel na ye That you are lying. akonfirmeke yo ozokosaka No, I am no not lying. I'm nazokosaka te I will take nakosala ve nakojiri awa You shall be made to dance round the village bakosalaki obina of the night. na mboka mobimbo na wenze And you butu shall only be mobimbo released to your people mpe bakotika mpa bato mpo bayokiso for soni the sake of the dead whom you accuse of mpo na motu oyo akufi ozokosela makambo I will nakondima likambo ezala ndenge wana nakondima ngo nafukami liboso na yo ekimelo na ngai yesu kristu mobateli na ngai se yo masiya natie kota na kati ya cercle epesala ve longola mapapa natomboli maboko kogumbamela yo sembola loboko na bomoi na ngai yesu kristu bible elobi nzambe abundelaka bainnocent na bainnocent na jire if I have slept with any other soki nalali mobali mosusu than my husband, apart mobali na ngai Ariko, prince ariko let me pay with my life. tiki ete nafuta na bomoi na ngai bandengo nganga osambela omona nsima na ye nayebi te so bozomona yango abike no soki nalali na mobali mosusu apart prince ariko tiki ete nafuta na bomoi na ngai kolotala bangunya na nga kolotala bangunya banga bate mitambo balimwisanga balobi ete nga na kobunga babosani oyo akobatelaka nga babosani oyo akobombaka nga yesu kristu banzambe baza mayele ya telemi pardon bikisa bomoi na ye na beba kobotama azaka eloko moko na tikala na ye moto moko kaka naza na ye bakolo s'il vous plaît bachef pardon bobikisa bomoi na ye pardon bobikisa bomoi na ye bobikisa ta besoin kobotama mawa pardon s'il vous plaît akereke Hi, Chief. bachef ya likolo Her Majesty, votre majesté my co-chiefs, bachef misusu totikali awa I beg nabondeli that she be forgiven. ke bolamusa ye lisusu How can you forgive her? nde bokolimbisa She ye cannot prove her innocence. aprouve innocence na ye te s'il vous plaît pardon nabondeli bino epike ngango mpe namona clarité ya ndire bandeko bible eza na verset moko na bible bible elobi nzambe alobaka moto asuka nzambe alobaka moto asuka bible elobi yango
yango mona banso ba pasteur otika bango badondo me nzambe tanga koloba nde suka makambo ona tribunal bakati likambo no bien te nzambe nde mutu suka soka lobi mutu moko bakisaka maloba likolo na ye te Confond. Naza innocente. Naza innocente. Bolongola yawa. And let the women take her Petika basi. Batambuse tu turamboka. Poebi marabi na babina ya Sony. Azira. Kombe bandana a. Oza déshonneur na kibumwasi. Naza innocente, nazo kosa te. Nebdenye sala melingai nazo kosa te. Bible lobi wina etikala wina yo nona yetikala bobese nona yo. Tango nyonso mwasa zoloba na munoko ke naza innocent. Soni bazo tambuse na mboka mobimba bazo bambema bazo eza lokola baza ko lapide sikona ndenga kiltina bango bazo makasa bazo bete na nzoto na makolo longe za makambo soni o bazo sala yeboye balobi ke mwana mwasi semi azana ngo eza ya prince te semi azana ngo awuti nango libanda pona kutimi ya mboka na bango mwasi na mobali soki babalani to mwasi soki babali prince bakoki kobima te bakobima ubwesima ya 7e jour mais bango babimi avant 7e jour prince aye kokufa ndenge nini 7e jour emikokeli te yo komi na semi seke semi eza ya prince te mwana mwasi esi bango prince abukaki mibeko abimaki na ngai azalaki 7e jour te mais bango bandimi te Mais nyonso eza nini mpe na famille oyo? People took over without warning. En tout cas, maman, je vis sans pourtant qu'on y ait vu ça. God, Nzambe, let me die. tikanga na kufa. kokufa te yesu aza na bomoi Take this wretched life. Longola vie a Take passé. it from me Musika na ngai. and set my spirit free. Pe libere esprit na ngai. Oh. Ah, pasi ezobakama se kobakama oyo mpena bible elobi le malin ne vient pas seul Oh, I did not do anything. nasali na ngai eloko te, nasali eloko te. He comes with me. Alalaki na ngai, alalaki na ngai. It's okay. Ça va. Yaka, yaka. Oh, moi ça y en a ye. problème ekoki kokomela yo conscience ya motu bakosaka yango te lokola yo moko ozomikosa conscience na yo te kolela te soko eza verité bondela nzambe alobaka moto asuka koloba mpo na vie na yo yo mpo ozonyokoma na likambo moko oyebi te Nani nimeli yo. It's okay, man. Ça va. Even if everybody says you're Attention, guilty, on dit que vous coupable. Ngai, Mimi, Mimi. you're innocent. Na ebi ko innocente. It's okay. Ça va. It's not fair. Eza malamu te mwana mwasi alobi. au moins ke okometre oyeba likambo ke nazolela onyokoma boye mpo nasalaki mabe moko boye to nasalaki boye to nasalaki boye mais soki mpe nosala na yo mabe te nzambe akobundela yo nzambe aza juste yango mona babengaki papa Mwana mwasi atelemisi voiture moko awa tokeso eza nani? Ah, Dr. Nelson. Azira, If you want to die, so lingo kufa eh? why do you choose to put me in trouble before Pole ngoto na problème avec kufa. My pregnancy needs Zemi nanga, attention. eza na besoin attention. If it were not the prince's child, Soko zalaki mwana prince te, nengena mitu musama nanga te. it needs protection. Asa na besoin protection. What do you think I'll gain Yo kasi na by oganini. insisting? Ne insista kake. I'm not saying the truth. Na so na zo ba vérité te. I have received my full dose of Si na zaki dose à portion ya punition. Siko na na opère de soni. But I want you to believe Mais na me. nyo ndimela ngai. This is Joel's child. Weza mwana Joël. I believe there's a gang up. Nazo ni bageza complètement quelque part. Complet ça quelque part na palais. Take care of me. Prends soin nanga s'il te plaît. Take care of me. I Prends don't soin have ngai. any money to take care Nazo of na my mbongo ta pregnancy. ko prendre soin zemi na ngai.
sister in law. Nande kuna belle-sœur na ngazo belaka. Just help me. Sunga ngai kaka, s'il te plaît. I will not be seen attending to a irritated lady. Nakolinga tina sunga yo. I am a real doctor. Naza docteur royal. What is it? Tout ça oui. Amona traité pose na zamu docteur na teta na famille, so ba moninga ba opesa nga punition. Zwa mbongo. Go to the village clinic. Kena kliniko pi ya mboka wa. Pe ba prendre soin na okuna. If you are sure of what you are saying, So za sina mamozo lobaka. then that child Mwana wana. needs protection. Asa besoin protection alors. Nakei. Merci. Merci Ming, naza reconnaissante. Bless the help. Zamba ko pambola yo. Quatrième partie, la troisième, quand la tête de la quatrième. Arlette Mputu Sida Bilele na panga panga mokonza bilamba. Eko suka boni. Christian Lutumba na kwanza na parage. Tona paka oui ça peut faire mot de Esther Fila. Papa Zole la libota souffrance na souffrance. Mimi po yese yo kende sikoyo. Oh mawa. Mimi otiki ngabo pwani. Na komanda wapi ko utao. Mimi. Balebe lumbwa titi. Bana babebe bayungana akudi bane lotambodira nane wala kamwata balabana Mimi. etalampasira peto mama Lutura kweno beno babu. Nasimbo, talambo, nasimbo na yo, talambo, talambo. Mimi. Tawonda yo wawasile wamona yo wani walongo. Mimi sikulinga na sala nini mimi? Memanga na yo mimi. Mimi memanga na yo. Oh. Mimi memanga na yo. Na lakini mabibu ko na bota maka. Antukata mabibu ko melinga. Nena mama po na sasa kuna nyembo wangu. Wamona yo wani walongo. Antuka mabesi. Hey. Nyoso ndeni. Bolongo langa na malchanson zambe. Mimi. Mimi akei. Yo wawasila wamona yo wani wawoyo. Quatrième partie pasi pe mawa libota souffrance. Menzamba lobaka mutasuka kolemba te yikampiko.